État d'urgence pour la lutter contre Bokono Oyo na combo ya coronavirus na République démocratique du Congo mingi mingi penza na ville province de Kinshasa et Luki Makambolongo na confinement nzokande mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki boye esengeli na mutu nyonso apporter bongo ba cash ne na ye. Ce qui est exact, c'est que la police a gagné 5000 francs d'amende. Puis en plus, na ba lieu, puis ba place publique, nombre ya batu eza bongo limité. Puis en plus, mususu, ce qui osait ne loka osala te vanda na ndako olia ko tambola tambola pamba pamba. Nzokande na Congo démocratique, ce qui papa topé maman avant na ndako osait de loko te banda na ndako ba kolia bien. Mais en plus, loi ezali boye na minibus eza bongo nombre ba tout limité dede na bon chauffeur na client mopanzi bongo na taxi eza kaka chauffeur liboso client mopanzi pe te client na sima et bongo na transco toujours une personne na ba moko et ce qui bongo te nzokande au lieu confinement ba tout ba bimate ba tout ba commander kobima et bongo mbute ya cho e komi awa na ville pour faire des Kinshasa bande konanga bolukulemo kombo lokola awa tozali bongo na moko ya ba trafic ya makasi weke na sango na kombo ya rompwenga ba nzokande rompwenga ba oyo ekangi bongo 3 communes lokola commune ya ngaba commune ya makala pe na commune ya lemba e bongo embouteillage tracasserie ya ba roulage ba pepe ba birode ba ujana e kuma awa chauffeur ba kuma lukuluke sika nini aku parke mutu kana ye pwa kote ya ba client e bongo rompwe nga ba yango e zanga na ngonde ba parking ba chauffeur ba zonyo kama na ngambo msusu koluke sika nini ata mutu kana ye ngambo msusu azo banga mbila kanga ye pe ya panza ye pine magazine bana kina propro amituni boye na ba bourgmestre ba commune o misatu lemba makala penga ba toebite mosala nini bozo sala po ba wuti ko sanctionner bino ba limbisi bino bazong sibino e pe a gouffre de la ville de Jantiningobila mais bino kaka ordre na mosala ezate. Gouverneur de la ville province de Kinshasa Jantiningobila mbaka tala comment est-ce que romponga ba eza problème e komi pasi pona ba parents ba papa ba maman bilingue pona ko transport awa pe ba se vaguer ba faire na bango e koma problème so ko ko transport awa o komi awa 7h yeba yango okolongo awa 13h po chauffeur azulu keskali atia mutu kone pa bombe si ba soda o baza awa bazotia bango panzi na mbanzi o salije ba panzi o pine ba kangyo ke na biro ba le mbongo kutu e pesher kafumba libobi ya batu boye ba oza mutu ka bite ba kende wa pinare a bien po bazwa mutu ka ba konza mboka boya kitoko soko mokete e bon le meso mwene.